Bonjour, bonsoir, Balandignon, soit des shows de Nar TV, tu es libino, analyse par rapport à Yalikambuya, héritier Watana, Benan, Naomi. Problème, oyo, et n'ingisi penda internet, héritier Watana, be, abimisi, bolumbu, ya Naomi Libanda, mais pour la nini bolumbu, ya Naomi, et bimi Libanda. Toyo kanan Naomi, et mon kondenga zo réclamé par rapport à vidéo, oyo, ya héritier Watana, be, abimisi, Bolumbu na Libanda et tamboli na ba Facebook, YouTube, partout kaka ndenge tozo mona. Toyo kanan ye moko Naomi ndenga zo réclamé pour na problème ya vidéo oye bongo to le kana kosala analyse bien tout ensemble. Toyo ka. Yo obandaki koboya na yo bo soko obandaki koboya mama. Et là, on est bien sûr toujours comme on a monde à l'élo. Toujours mon abana basi. Comment moi, na moi si obimi na mobile na yo boke kosa la bolingo na bino boza na kacha chambre. Mais mobile aza ko centré na téléphone pour afilmer kayo. A même taille pour vendre aux euros dimanche. Oza la kate. Bolingo l'élo est comme une dernière. Soko tali vidéo na héritier n'engue obimi na réseaux sociaux. C'est à dire héritier azala qui même pas concentré à kosa la bolingo na Naomi. Mais héritier azala qui concentré à filmer Naomi, ça montre que héritier quelque part azala qui n'a plan moko B ou soit azala qui n'a pas idée cachée par rapport à Naomi. Toyo kana Naomi le soutient na suka pour tout comprendre et logo ni ezoko le capé toyo kande ngi ba tout sous ba réagir. Siko obandaki koboya asimba téléphone. Tant yo moni mobile azo simba téléphone. Bongo pona nini te yo boya ki a filmé yo to yo kayeti na suka. Simba téléphone vraiment. Onde ko maka kana ba sa ba musuma ta ba ni na salikani. Mobanda ba moni na moya siki. Yo lobi ki tala ndenga asali yo mobile na yo tout ça. Et puis soki Naomi penda za mwasi yo aza sérieuse. Comment mwasi ya mutu oki kokendo obimana mobile mususu ya libanda esali pasi. Balobi Naomi azali mwasi ya mutu mais mwasi ya mutu ake kosala biloko abwi tala siko ya bwe est-ce que libala ya Naomi kozala sou na sens teo kandenge bande ko basi mususu ba réagir tayo ebi Naomi ya bizita wa bi mambe te pasana kina fi wanda finga wata za na sida aba wata za na sida fi wata siko ayo kama kamwana siko adobe siko so capote asele video abwa ke ebe Lebes a boaki a pas sous mango. A singa de wata aza la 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 mette la troisième rue. A singa Naomi mwana mabe. Et sali mawa pas na so ni peko kamo. C'est-à-dire héritier Watana besoka sali Naomi boy selon ba analyse nandenge to récolter ba information de gauche à droite Naomi a finga ka héritier aza na sida. Tu vois? À partir ya wana nde héritier siko aye ko planifier ndenge ni nakozwa Naomi o asala o ya sali Naomi wana c'est-à-dire er moko boye bande ko basi to tika rapé tembe na mibali mobali kaka o yo ko finga mobali kaka o yo ko lobela mabe mais lobi kuna soka ye ko linga yo ondimi tu vois eza malamu teza lokola mbwa o babambi libanga mais ba pesi yo lisusu musuni o ye kaka kolia c'est ça ndelo ko héritier asali pa Naomi Naomi Azalo kwa mbwa o babamba ki libanga me bapesi el susu musuni ale. Naomi afinga ki eritia za na sida. Me soki eritia za ki na sida. Ti eritia linga Naomi me Naomi aki suko linga po na nini. Fala ki Naomi aboya. Paske muta sida me muta sida siko o yo finga ki. Le men muta sida aye ko linga yo yo ndimi. Tala siko eloko muta sida asali yo. Esali bien te, esali mawapasi na soni. Na minute o reputation ya Naomi. Eza ya kobeba. Réputation et baby botolo baka soit disant bolo baka pas nous bolo baka ke héritier Watanabe azana sida bosiko muta sida soka bimina Naomi c'est que Naomi pe azana sida ah mais c'est ça toke na ngonde ngwana et salima wa passe na son bande ko basi bozwa maele monda lelo mobali o yo zana e confiance te jamais akoki kozwa ba téléphone na e azo filmer yo pe yo tika filmer yo maintenant tanga bande ko filmer ce total vidéo wana bien Naomi a lingaki te atala na video, atala na kamera. Me Ericha force ye abalola elongi na ye atala na kamera. Etango atali na kamera, or kezala ki plan, o Ericha bandaye ko bongisa po na ye azwa video na ye po lanse yango libanda. Yo benga nga ke na ana sida, yo finga nga ke sida, menga muta sida siko na bimina yo, ndenge nini.
selon ba analyse ndenge to moni to récolter ba information de gauche à droite problème wana eza bongo to kana on a omis juste mbala mi balé to ka bien bien pour to comprendre yo kana omis Et puis maman zana soni tazulu ba mobali nanga pe amoni yango mais siko mobali na amoni yango mwasi ya mutu boto ebite abimaki na héritier Watanabe avant abala to abimi na héritier Watanabe aza déjà na maboko ya mobali ezalaka te tala biloko ya soni ya boye bandeko basi bozwa nde mayele nini twengete lo bana suka yaya ndeko mwasi zwa mayele yeba nani oyo zo bima naye mobali oyo finga ki soka ye kolinga oyo yaya me kolinga te. Est-ce que ça sirmut o yo fingaki ayeko lingwa bonne fois? Non, azongeli yo piège car ndenge waze kwa loba soki yo moni mutu bokabwana ki azongi susu simakeba c'est que azande lo kwa linga sala yo. C'est ça mutu soki bosi bo fingana ki akeyi to mutu o yo fingaki ayeko landa pour la deuxième fois ya bandima raté. Faut faire attention et ça ni mawa pas na soni mais eloko to sepelte na kati ko sambwisa basi na marque ya boeza bienté et puis yemo ko héritier soki héritier mutabini si vidéo wana mais c'est une erreur parce que yemo ko pa bimi na kati ya vidéo wana tant que star et bimi bienté sali sonne kiti si valeur naye ezala ki ya bino humble serviteur l'homme de bonne foi. Abonnez-vous sur des shows de Nar TV. Merci.